Bamaloba nyonso oyo Vincent ayaka nango na ebandeli, ke ye aye mpona kosangisa barter. C'était faux, asangisa ye nani? Kobenga bagesho, kobenga badacosta, ezalaki mascarade. Vincent, il a un problème, c'est un renard. Vincent, il a un problème, c'est un renard. Quand il arrive quelque part, il fait de son mieux d'abord ya gagner terrain. Na maloba sukali, na maloba lokuta, ya flatterie. Bien évidemment qu'il faut un moment, il faut être flatteur dans la vie, mais nga ba flatteur le roi Vincent, en tout cas, je supporte pas. Lelo akomi komi pas sila, avant ezalaki sila te, avant ezalaki Vincent te. Vincent ayaki lokola journaliste, asala na sila émission. Oyo bato banda kokomela sila bafilme, ya jomo babengaka pasteur Lumbu. Vini aye na baaudio moko, abimisaki yango pour dire ke mutu oyo kutu asalaki ngai na Dacosta tobunda te, toswana te, tokoma place tokomela te. C'était belle niti ete belle nde kutu na ngai nasolisa Vini te, na ngai Dacosta te, na ngai natourne mpe na biloko ne te, natourne mpe na batableau na ye te. Mais omonaka Dacosta ya alekisi yango, etikali na nsima en avance, tu vois. La grandeur de l'esprit, c'est quand tu réagis des fois froidement devant les problèmes. Nga remarqué na nga ke cause na Vini aza ndenge nde moi, en fait, sans esprit, parce que ngai nakokabwana nga na mutu tranquille. So mutu ana okipe ne nga te, nga mpe na okipe na ngai ti on avance. Nga nakozwa na nga tan te na otalaka Vini na Vincent bakocomplote. Émission wana eza émission te, eza bakocomplote sur Bellevie, voilà. Parce que nga naza d'accord na otala émission na bango ndenge nayebi ke wana eza émission te, wana eza Vini ayo régler, ayo régler mutu moko boye na émission ya mutu oyo mpe alingaka arégler même mutu oyo Vini oyo alinga arégler. Namona te esika moko te Vini alobi ata te bouge lisu no boye. Ayaka lokwa acteur, aye kojouer lokwa nga na ye ojouer. Namona yango kaka bongo. Par contre, Dacosta, toza na tournage ya, je crois, entre eloko oyo ezalaka, je crois, quelque part ici na Bakongo awa. Dacosta nous dirigeait pendant 3 jours. Madame Bellevie aussi était là. So Vini akomaka bafilme ya kitoko makasi oyo epesaki bato batrophée ndenge alobi. Bon, Linda bazwa trophée, hein? Nani, Michou. Bapose Vini question. Epa Vincent alobi soki babengi yo lisusu okende kotourne na Bela Production, place ozalaki liboso. Namoni eloko wana, arépondre, alobi alobi place oyo respect eza te, akozongaka jamais. Est-ce que ye moko Vini ande kose respecter? Voilà, mbote na bino bamoureux ya cinéma congolais. Merci na confiance, patience mpe fidélité bozalaka lango toujours epa na nga, Cuisine Nationale Gos Kandi Dikambala. Boyei malamu na Tranche Magazine na biso, Red Patokar Magazine oyo tobetaka masolo ya Bela Production, ya Candy Star, pourquoi pas ya cinéma congolais en général. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de recevoir pour vous Tonton Yams. Tonton Yams oyo aza moko ya bacommunicateur ya Bela Production. Na ye tokomeka kosola baactualité ndenge kaka biso nyonso toyeti omona. Nalakaki bino déjà na avant que nakoyamba Tonton Yams mpo tomeka kosolola baactualité ya tonton na biso Vini, Vini na ndenge alekaki na émission ya ndeko na biso Vincent. Masolo basololaki ezalaki mwa ebele. Nabaki vraiment nakovanda nye te mpona kende koluka Tonton Yams mpo tomeka kosolola masolo yango, parce que bato ebele balobi ke trop c'est trop. Alors nalingaki tosolola masolo yango na Tonton Yams, ameka kobetela biso, kosolola na biso vérité par rapport ya likambo yango une fois pour toutes. Chichon quand même na bato bana nsima bilili, bofongola nga nazwa invité nango aza permanent, Tonton Yams Yambe. Bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour Gos Dikambala. Mbote na bandeko tu baota biso. Voilà. Ebele napesi bino mbote. Merci également na ba bato tu balingaka culture ya mboka na biso. Nga babenga bango bamélomane, bafanatique conscient, bafanatique oyo basoutenaka bêtise te, bafanatique oyo basoutenaka plus bavaleur, plus baréalité. Je suis très d'accord avec eux. Et puis bato tu basalaka mosala bango malamu, faut soutenir bango, ce qui est sûr. Directement, je profite de cette occasion pour dire un grand merci à Yassi Vinjo Njoli Nyango Nango ya Lusako. Ilonga Bakolanga Nkaonga, également aussi à Yaya Maman, elle s'appelle Ya Flore Ntambwe. Bientôt là, je crois entre les 7 et le 9, Ekozala anniversaire na ye. En tout cas, Nzambe abatela ye, Nzambe amona ye, ça sera quelque chose de bon. Également aussi à la mama chéra, mwasi mokongo me maboko pete. Maboko pete, s'il vous plaît. Mokongo me maboko pete sikoyo, je te salue. Également, je salue aussi maman Yvonne Longomo. Mama Yvonne Longomo. Longomo, mbote na yo. En tout cas, mama Vino Longomo, mbote na yo. Et également aussi à maman Claudine Bokato, maman José Lusadisu. Boza tellement ebele. Ya Fioti Ngoma, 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 ya Fioti Ngoma. Wana obengi combien de fois ya Fioti Ngoma? Mobali ya mama Madombunga. Voilà. En tout cas, bato baza ebele. Napesi bato tu balingaka nga mbote. Émission bana nango nano. Voilà, émission bana nango nano. Bato mosusu tokotanga bakombola bango ata na nsima ya émission. MCMB sino boni basango ya Bella Production ya Bellevue Kondi? Très bien, très bien. Bellevue, elle se porte d'ailleurs très bien. Je crois que nazalaki nde mbala suka na matanga ya belle-mère et artiste na biso, comédienne Pierrot. Nazalaki na madame Bellevue. Je crois que la dernière fois namoni ye en face boye, c'était la dernière fois, c'était là. Ezalaki jour na promettais bato na osala live. Ezalaki jour yango, mbula ezalaki omenace. Après, nazali na madame Bellevue et après wana ti namoni ye lisusu te, mais j'espère qu'elle va très bien. Très bien. Ce qui est sûr, elle va très bien. Voilà. Alors, initiative moko ti kolancer awa kala mingi te, un mot pour ça. Bon, naa na bainformation nango fiable nanu te, parce que na biso na bi depuis de ce jour là ti sikoyo se réunir te mpona récolter les informations sur ça. Mais c'est déjà quelque chose de bon quand on dit flex, Flix Belle. Donc déjà eza application oyo eza kozala na kati ya réseaux sociaux, ndenge totalaka peut-être ya mosusu novelas na YouTube. Maintenant tokotala mpe théâtre ya Bellevue Télévision to théâtre ya Bellar ya Maison Production na application mosusu. Donc c'est déjà quelque chose de bon dans ma maîtrise nango. Et puis je veux revenir mpona ko éclairer opinion. Voilà. Donc voilà. Alors, tonton Yams, aujourd'hui, si je vous ai invité, une émission nanga eza par rapport ya makambo ezoleka na toile. Yo oza moko ya bacommunicateur ya Bela Production. Nalingaki tomeka kosola lisolo oyo une fois pour toutes na yo, parce que bato bazozela vraiment baréponse na yo na sortie médiatique ya Vini oyo azongi lisusu encore une fois na makambo ya écriture, na makambo ya motema mabe ya place azalaki. D'abord, étude nini en général oyo osali par rapport ya sortie médiatique na ye wana? Gosse, d'abord, pour moi, c'était pas une émission. Ça, c'est, je trouve pas que c'est une émission. Moi, je dirais comme ça, eza yango émission te. Eza nango eloko moko, noko wana asangisi mayele na noko wana mosusu, atie bango totumba zaire quoi. Parce que émission ezalaka na baéthique, na badéontologie. Eza analyse te, eza émission oyambi adversaire. Ano 15 jours, omona journaliste moko boye oyo alobelaka makambo ya Bellevue ayambi Linda mpo atuna ye makambo ya Sila. Linda alobi yango balebele, abi akoloba makambo ya Sila te, aloba yango te. Mabe na malamu eleki, makambo elekela bango na ya malamu na ya mabe eleki. On comprend. Donc je crois que basala émission moko na Tadi na Demeure oyo Linda était clair, makambo aye na Sila vite fait nabeta comment alongwaka kuna. Ben, moi, je reviens pour dire que ezalaki nango émission te. Bon. Nga na oregretter kaka nde mpo Vini, nga namona kaka mayele. Lelo nga namona kaka mwa mpasi yango wana, parce que c'est un gars comme moi, donc je peux pas être là mpona lobaka il faut nani ata ye, non. Mais sauf que nao regretter kaka parce que namonaka ye azalaka mayele, naokamwa koma naomoni na façade to naomona ye. En tout cas, nao reconnaître ye, on dirait ben logique, on dirait soki omi kaka bakufa oyo mazoba. Bah ouais, je te dis, hein. Donc logique mpo na yo, soki moto akoma bakufa? Soki okomi bakufa, okomaka zoba, parce que comment moto azali mayele, bato tu batraitaka ye mayele, bato tu bamonaki jo aza mayele, jo aza mayele, mama oka ere akomi kaka kolobela Sila be mama pupu. Mayele nyonso ebungi. Mayele to ebungi. Oh. Donc eza mpe esprit. Mobali abotamaka na esprit, mobali abotamaka na esprit. Mobali asedaka te ata na caprice, mobali asedaka te. Donc eza nango esprit nde ya mokie, yango wana esali bongo, c'est pas grave. Ok, donc tosolola yango boye une fois, tonton Yamsi Yambe, tomonaki. Ndeko na biso Vincent kosala émission moko par rapport tozongi wana, parce que na ngai bato bacomprendre par rapport ya sortie médiatique moko ya mama na biso Étoile, ke ye ayaki mpona koboma te, kopanza te, ye ayaki mpona kosangisa baacteur comédien. Mais aujourd'hui tomoni akomi koyamba baacteur comédien oyo baza na ngambo ya Sila mpona koluka kotumba collaborateur na yo eza Bellevue Kondi. Par rapport à ça, lelo topesa raison na bato oyo basalaki baanalyse liboso ke makanisi na ezalaki ya kobongisa te, ezalaki ya kopanza, ou bien alataki kaka casquette ya journaliste nde amonaki kaka yamba vini apose baquestion nyonso apozaki to bana bongo? Bon, osali biso mwa rétro, ozongisi biso mwa moke nsima. Vincent, en réalité, aloba yango aa na problème personnel na Bellevue. Nga ndenge natuna Vincent personnellement, parce que nga mpe naka na problème personnellement na Vincent. Ok, yo. Personnellement, personnellement, parce que nga nde tosolola ate avant kutu makambo ya Bellevue na Sila. Alors tourné na bafilme na ye, donc nga na ye mpe tokana baréglo na biso personnel, nga na Vincent. Na tournage quoi, deux trois fois na bafilme na ye akoma Engambe, moto akoma d'ailleurs. Ah, ok, Patrick Engambe. Patrick Engambe moto akoma ngo, je crois. Na tourna na Presque Kamushipu, na tourna na petite mo boye Bedi, na tourna na film oyo esa ba succès par Vincent. Bref, Vincent aloba na TV, alobi aza na problème personnellement na Bellevue. Bon, nayebi te ezalaka problème nini. Par contre, Vincent vaki aza na problème personnellement na Bob Molema. Pourquoi na Bob Molema? Ouais, parce que moto amemaka ye place ye akomaka kotravailler. Après un moment, il semblerait ke balongwa, il semblerait que place oyo moto amemaka ye lokwa master na ye eza Bob. Après Bob, ye abandi otya maloba mabe, esali ye moto ayambaka bango akomi oyina Bob na maloba ya Vincent. Nde esalaka Bob alongwaka, nde esalaka Vincent atikala place wana. Donc so azalaki master moko ya malamu, alingaka asala yango ba te. Moto aye na nga masa na nga odela makambo nyonso, fona asala nini na protéger ye. Malheureusement, moto oyo kutu apesi yo espace ya yo ozwa possibilité ya kosomba ata lipa lisusu, oniye baeffort na ye, onéglige ye. Combien plus forte raison sikoyo motu oyo wana na bacompte à rendre na ye neti na Bellevue gos tosala omo oyebi pome ya nini. Bellevue aza mobali, Bellevue aza mwasi, Vincent aza mobali. Ntango Vincent aloba ana compte à rendre personnel, ana problème personnel na Bellevue, aolinga bisa biso nini? Oyebi ke mwana na bino, nièce na bino, mwana Vedadi aleka na émission mpo waniata Bellevue, na émission ya Vincent aniata Bellevue mabe. Petite wana, je crois, voyage, on dirait aza so na Paris, quelque chose comme ça. Petite wana, Vincent asalaki mwana wana abosana même bolamu ya Bellevue, batoxika mwana wana mpo abosana même bolamu ya Bellevue. Alors il y a des vidéos oyo tomona Bellevue azo accompagner mwana wana na ndenge akokende osilisa classe, sœur na biso wana, pour ne pas dire mwana wana peut-être elésé lokola bato tu batelemelaki dati. Vincent n'était pas contre, mais aliaki ligne atie ah, na ye mpe, ah, na ye mpe, na ye mpe, na ye. Mais ntango yo ye osali émission pour contredire makambo wana, oyebi retour oyo ezongaki. Nayebi te soki bosola na Vincent, bosola mpe kaka te. Voilà, c'est-à-dire nini? Vincent alukaka eloko moko, mibale te, misato te, moko epa Bellevue eya shita Bellevue. Vincent abundisaka Bellevue mpo na Sila te. Mpo na ye moko. Mpo na ye moko. Alukaka eloko mosusu te à part komona motu ya Bellevue na se. Or c'est impossible, parce que moto apesaka biso probabilité ya kolamuka na ntongo, possibilité ya kolamuka, ya koniolisa nzoto ya Nzambe na likolo, moto asimbi pema ya moto ate, moto apambola moto na vie ya ati. Je sais pas si vous comprenez. Moto apambola na moto na vie ya ati. Biso tout toyodépendre na bomengo ya tata Nkolo. S'il se décide akoloba lelo Yamsi, yo nasuki sono awa, napesi nanu Dadju, accepter, apprécier et admirer l'homme à son époque. Zéro. Action. Admirer l'homme à son époque. Malheureusement pour le jaloux comme Vincent, je le trouve inacceptable. Il trouve pas, je sais pas, nini. Donc moi je trouve ça inacceptable de voir un journaliste oyo a émergé na cope na ye pembeni ya bacomédien et aujourd'hui il se décide ya kokóma contre comédienne moko boye oyo lelo aza mpe na étoile oyo ezobrille makasi koleka. Donc je ne peux pas imposer Vincent solo wana mpo ma Bellevie. Moi je dirais akende aluka Bellevie. Bellevie azalaka disponible, hein, tu sais, au moins ke aza na temps te. Et puis ana baplace, soki na restaurant, soki eza na restaurant déjà, omoni voiture ya Bellevie, oyebaki Bellevie aza, parce que eza place na ye ayaka kovanda, alandela business na ye, akoti ti ndeko ayaka bongo, akutaka tele nani, voiture ya Bellevie libanda, ayaka, akoti bu, akei mare boni, voilà. Oyoka mare yango afinga décor, oyoka mare yango asala décor nini, après bazongisa normal. Dans si peu de temps tomona décor ndeko na biso akojouer na film. Donc la vie continue. Mais eloko na otrouve étrange eyaka ke Vincent ana baproblème personnel na Bellevie, parce qu'alingaka adétruire Bellevie depuis kala. Tu sais pourquoi? Parce que Vincent, il a emboîté le pas ya kozala producteur ya chaîne na ye e akabwani na mwasi na ye oyo alongolaka ye na chaîne oyo azalaka liboso wana. Chaîne yango ezalaka nini? Mwasi na ye oyo bauti obalana na ye abenganaka ye na chaîne moko, je crois La Voix du Peuple, quelque chose comme ça. Avis du Peuple. Avis du Peuple. Ere alongoli ye na chaîne, abengani ye, parce que ti baotourne film asuka, nga azalaka présent ndenge aoswana mwasi na ye nde baobebana mpona makambo ya chaîne. Totourne yango, je crois, na Farage. Na Farage na Kasavubu. Oyebi ka tourna, tourna kuna mingi. Farage apesi tobutami. Ah voilà, donc totourna kuna na Farage nde esika oyo ngai naya kocomprendre ye Vincent en réalité ondenge azaka moto acréa baproblème mingi na basi. Acréaka baproblème mingi na basi. Alors bato bongo mpe il faut kolandela bango mwa ndambo. Mwana na mibali yoka basi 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 mo te bunga natikali na ngai mo ya Gabi, ya Gabi moto ayosatake na nga, natikali na nga sila, natika na nga sila calme. Ya moko demere ayaki apo nasili makambo, ah, natiki na nga, pardon, nazongi na nga makambo mosusu, tu vois. Donc c'est comme ça, vite fait nazongi na nga makambo mosusu. Mais malheureusement avec comment il s'appelle, Vincent, c'est pas pareil. Donc voilà. Ok, Vincent alobi na vini boye, tonton Yams alobi, atuni vini boye: pourquoi na Bela Production, na Belar, batiaka bakombo na yo na bafilme oyo okomaki ti? Tobandi nano wana. Est ce que c'est vrai que na Belar eza na bafilme oyo Vini akomaki et puis Bellevie atiaki nkombo na ye te? Déjà il faut yeba Sila au départ, ntango abandi kosala bafilme na ye, anotia moto na miniature te. Nayebi te, bato bana bonne mémoire bakende na SB, baluka bafilme ebandeli. Sila ando otya bato te, andaki komitya ye moko na bafilme na ye. Tu sais pourquoi? Parce qu'elle elle voulait pas partager honneur na lokumu na aura na ye na bato mosusu. So ozongi na SB na ebandeli, omona yango, Sila ando otya bato na miniature te, ando mitya ye moko. Mais na film oyo ye mutu, Sila moto akomi te na film oyo, ye moto adirige te, ye mpe aye alokwa actrice à jouer. Mais alors il y a la différence entre Sila et Bellevue et il y a la différence ya kokoma na kobeta lisolo. Kobeta lisolo, kobeta yango 10 minutes, ah, oyebiki na pasteur moko auti, ah, oyebiki na oki lisomo, pasteur moko akufi na Kisangani kuna, amelaki motu rouge, après azwi mwasi, bakoti na kati ya chambre, asali kuna eloko te, mwasi akufi, mobali yango akufi, bakangi mwasi, bafamille mwasi baya batala benzoki eza mwana pasteur moko mpaka na veni na bango awa na mingi to baosamba. Omoni histoire wana, okocréer yango film à 20 épisodes ka histoire wana beti ya 3 minutes. L'artiste s'inspire de son environnement. Yo obetaka lisolo mo, obeti bongo, ekomi na matoi ya mosusu ya Bellevie, ayoki mpe lisolo no, mabeti okara. Obeti lisolo mo ya 10 minutes, nayoki nango, me nabeti okara, mais inspire nga e moto navanda calme. Ah, lisolo oyo nayokaki, bon, ah, olie ezala mwana wana azali mwana pasteur ya avenue wana te, totiaka fille wana aza mwana ya papa wana. Papa wana abotaka na mwasi mosusu. Après papa yango, bana yango bakoma kofita na avenue wana. Papa wana akoma kolinga mwana ne sans que ayeba mwana wana aza mwana na ye. Donc mwana ake komona bolumbu ya papa, epe papa yango akufi. Tu vois comment l'histoire est modifiée. Obandi osala yango scénario, et il y a la différence entre scénario et mise en scène. Ocomprendre? Obandi kosala scénario ya lisolo oyo tosoli 3 minutes, ekoma 20 épisodes. Bon, tobandi kozwa sikoyo badétail oyo papa wana bandeki kolinga mwana wana. Ekati zu. Wana soki esali nini? Ekati apo ebele. Action. Badétail, tokomi sikoyo komona ndenge papa wana bandeki kolinga mwana wana. Tokomi sikoyo komona ndenge Zéro. Action. Donc c'est un peu ça, quoi, c'est un peu ça. Ngana retrouvé na ngango mabe mingi te. C'est normal, parce que 25 fois à moi jaloux à Bellevue trop, parce que Bellevue ayiba bato ebele makolo. Question na nga, orépondre nga mpenza te. Nabi boye, Yams, est ce que c'est vrai que bafilme mosusu Vini akoma na Bela Production, Bellevue atya nkombo na ye te? Soki akomaka film ya mabe te. C'est un acteur bourré de talent, moi je doute pas de lui. Aza acteur oyo aza mayele. Vini, c'est quelqu'un qui est intelligent. Après un moment, il a perdu la raison, moi je dirais comme ça, hein, on dira perdre pédale, mais aza quand même mayele toujours. Akomaka bafilme, azali na carrière na ye, abandaki mpe komaka filme na ye, mais nayebi nde filme na ye ata moko to esala succès, ata moko nayebi te. Na Bela Production? Oyo akoma na ye moko. Ye moko. Personnellement. Personnel, ok. Donc soki ye akomaki filme na Bela Production, filme wana eyebani, eza ora na ye te. Ah, eza ora na ye te soki ye akomaki. Mais ntango Bellevue ayokoma film écrit par Bellevue, réalisé par Bellevue, c'est que Bellevue aliboma te, film ya ye. C'est que film eza ya Bellevue. Eza ya Vini te. Ya Vini te, ok. Mais na question wana, Vini arépondaki boye, alobi c'est parce que place azalaki, Bellevue aza motu oyo alingaka kozwa biloko ya bato nyonso, aza motu oyo alingaka succès ezala ya ye, oyo alingaka vie ya lokumu. Yo ozalaka na Bellevue, tonto Yams? Bon, je sais pas, hein, Bellevue yango oyo bango bazalaki na ye peut-être avant nga, hein, parce que moi, ça fait maintenant 3 ans que je suis avec madame Bellevue. Je vais totaliser 3 ans cette année. Vini abanda peut-être avant na madame Bellevue, mais nayebi te soki madame Bellevue anda kozela ngai nakoma pembeni ne po achanger. En tout cas, je sais pas. So akoma pembeni na nga po achanger, j'allais aussi remarquer qu'il achangea. Malheureusement, nga remarqua nango, namonaka Bellevue, c'est une dame très doux, calme, polie, respectueuse. Et puis kozwa eloko ya motu nini azwi, moto alingaka lokumu azala lokwa Bellevue. Moto akendaka bar te, akendaka piscine te, akendaka poto pamba te, ata mwana mituka badanger te, asalaka makambo na ye silencieux. Est ce que moto oyo alingaka lokumu asala makambo silencieux? Moto alingaka lokumu asalaka makambo silencieux. Moto alingaka place mosuku bokoki akokabela moto mbongo, enveloppe, akofilme te. Il faut réfléchir, il faut réfléchir. Moto alingaka lokumu, mais bokende place moko, baoloba te video wana bobimisa yango te, te bozwa mbongo bokabela nene o intel. Bellevue akabela bato mosusu bambongo, nga kobeta o lisolo, okamwa, eyokana te. Même moto azwa mpe mbongo, abeta mpe lisolo te. Donc bato bayebi yango kaka ke Bellevue apesa moto intel mbongo, yaka ngai na motu wana na madame Bellevue, c'est point barre. Sikoyo. Soki Vini ayebokoma film, en tout cas bonne chance akomela Sila trois films, eza succès makasi. Naza na participe na batournage ebele, Vini azotourne, namona ata esika Vini aoloba teke te mare omoni tableau place oyo nalingaki ekende boye ezala te. Par contre kutu namona nde comment il s'appelle, Dacosta Mukina na Mwanda et na Matadi, Bakongo, tokendaki Congo Central. Dacosta, il dirigeait quand même, idem que Geshospon oyo Vini faisait partie ya production wana. En fait, il jouait, il faisait partie ya baacteur baojouer na production wana. Mais na joué na mwa ntango na joué na Bellevie, namoni place ata moko te oyo Vini aya abakisa ta liloba. Donc ce film ezalaki ya ye, ata Bellevie moto aodirige alinga aya aloba ete mare omoni place wana sécurité ya ndenge ojouer sécurité wana, il faut aza mwa boye, aza mwa boye. Vini abakisa ata liloba te. Ah, Vini aza immature, hein? Ah, aza immature, mabe, eza insulte te ya nature ya qualification. Mais Vini aza immature en tout cas. Mais est-ce que Toto Yams, est-ce que c'est vrai que vrai problème ya Vini na Bella Production eza vraiment jalousie, haine envers coach Dacosta? Bon, makambo na ye na Dacosta, nga na maîtrise. Parce que toi, tu fais partie quand même ya Bella. Non, na Bella Production, je suis côté communicationnel, oui. Je travaille pas avec Vini ni avec coach Dacosta. Par contre, moi, je travaille avec madame Bellevie. Je travaille, je suis, je ne dirais pas je suis l'attaché de presse, bien évidemment. Je suis le communicateur. Il y a famille Libota. Bref, il y a madame Bellevie, personnellement. Vini aye na ba audio moko abimisaki yango pour dire que mutu oyo kutu asalaki nga na Dacosta tobunda te, toswana te, tokoma place tokomaki te, c'était belle niti ete belle nde kutu na ngai nasolisa Vini te, na ngai Dacosta te, na ngai natourne mpe na biloko ne te, natourne mpe na batableau na ye te. Mais omonaka Dacosta ya alekisi yango tikali na nsima en avance. Tu vois, la grandeur de l'esprit, c'est quand tu réagis des fois froidement devant les problèmes. Nga remarqué na kaka Dacosta na Vini aza ndenge nde en fait sans esprit. Voilà. Excusez-moi avec cette langage, hein, vulgaire. Sans esprit. Voilà. C'est un langage un peu vulgaire, mais passez-moi cette langage. Aza un peu sans esprit. Parce que ngai, nakokabwana nga na mutu tranquille. So mutu ana okipe nga te, nga pe na okipe na ngai te. On avance. On avance. Tranquille, je te dis, on avance. Namona te sika moko te Vini alobi ata te bouge lisu no boye, ayaka lokwa acteur aye kojouer lokwa nga na yo jouer. Namona ngo kaka bongo. Par contre, Dacosta, toza na tournage ya, je crois, entre eloko ezalaka, je crois, quelque part ici na Bakongo awa. Dacosta nous dirigeait pendant 3 jours. Madame Bellevie aussi était là. Ezalaki production, on dirait ezalaki mélange ya baproducteur na kati. C'est que je comprends bien, soit ezalaki production madame Bellevie, soit elle a travaillé en collaboration avec Dacosta et Gesho Sport. Donc so Vini akomaka bafilm ya kitoko makasi oyo epesaki bato batrophée ndenge alobi. Bon, Linda bazwa trophée, hein? Nani, Michou apesa mpe Michel, asa mpe film moko ekopesa mpe Micheline trophée. Apesa mpe, asala film moko ekopesa Micheline trophée. Voilà. Ok, mais asalaki exemple, apesaki exemple moko, je voulais dire, parce que question ya Vincent échappé nga awa, mais nazwaki au moins réponse na ye. Alobi ande kosala différence ya ndenge bato bamonaka habillement libanda, komona motu na libanda, bozomona ye aza bien. Apesaki exemple moko abi baneige ezalaka pembe, mais soki olia yango ekoboma yo. Émission yango mingi nga atali yango. Ekokoboma yo. Mpo na bato bamonaka neti ke Bellevie aza bien, bamonaka kaka usage mpo na ye ya libanda, kati na ye aza bien te, aza na motema ya bien. Nani aza bien? Fango otuna nde question wana. Bon, yo boza Vincent te, oza mpe Vini te. Nani nde aza bien? Soki Bellevie aza bongo, azo apparaître liboso ya bato aza mutu malamu, pendant ke aza na ye mutu mabe. Sikoyo nani nde aza bien? Kasi nani nde aza bien? Bato tu baya balobaka Bellevie merci, Bellevie, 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 Bellevie na bato baye. Akoma kobenga Sila mams. Eloko wana nga, bon, mams yango ezalaka mama, mais basens d'esprit baa ndeka ebele na théâtre, basens d'esprit baza ebele na théâtre. Naye so vérité, bayuma baza trop noko, bayuma baza ebele na théâtre. Nga na baya bayuma fort, surtout mobali. Soki oza yuma, nanga tomarché te, bayuma baza trop. Parce que abetaki mpena c'était sur ça, abi bato ya théâtre bamonaka libanda. Ye azali na kati wapi? Ye azali na kati ya motema Bellevie. Eza makambo mosusu tokoki oloba yango te à la télé, parce que même madame Bellevie moko ozala mpe d'accord te, tu vois. Ya kozala aide motu na gauche, aya na posa esuka kaka na gauche, aya na posa esuka na droite te. Mais abakisa esprit nokonga, abakisa esprit. Abakisa esprit. Abakisa esprit. Namonaki noko, me namoni etente na comprendre te. Excusez-moi avec cette langage vulgaire. Namonaki noko, me namoni mwa tintin, je ne sais pas, namoni vraiment vini tintin ya degré suka. Nga nako se comporter nanga bongo te. Nini esepelisi yo te na sortie médiatique na ye? Te, nga personnellement natali bango te. Nango nga na batik na baYouTube, na baTikTok, ndenge eyeleka bato bakati kati kati. Nga nakozwa na nga tan te na totalaka Vini na Vincent bacomplote. Émission wana eza émission te, eza bacomplote sur Bellevie, voilà. Parce que nga nazala d'accord na kotala émission na bango ndenge nayebi ke wana eza émission te. Wana eza Vini ayo régler mutu moko boye na émission ya mutu oyo mpe alingaka arégler même mutu oyo Vini oyo alinga arégler. Donc voilà. Mais soki nalandi, avant na continuer na question nanga, soki nalandi synthèse na yo, donc c'est-à-dire que bamaloba nyonso oyo Vincent ayaka nango na ebandeli, ke ye aye mpona kosangisa barter, kobenga bagesho, kobenga badakosta, ezalaki mascarade. Vincent, il a un problème, c'est un renard. Vincent, il a un problème, c'est un renard. Quand il arrive quelque part, il fait de son mieux d'abord ya gagner terrain. Na maloba sukali, na maloba lokuta, ya flatterie. Bien évidemment qu'il faut un moment, il faut être flatteur dans la vie, mais nga ba flatteur le roi Vincent, en tout cas, je supporte pas. Et là, comment comme pas si là, avant ezalaki si là, avant ezalaki Vincent te. Vincent ayaki le rôle ya journaliste. Asala na sila émission. Oyo bato banda komela sila bafilm. Ya jomo babengaka ye pasteur Lumbu. Aza vie nanga koma film moko boye, atiaka nga mpe nakutana na ye trop na Lemba na ba ba supermarché. Awana ma grand frère akomi nanga, akoma film moko boye, najouaka mwana ya anani Aziza autaki kokufa ya Venga Dios na kowa Moselu, mwana papa Henri. Film wana eleka na Maboke TV, ebetaka. Moto akoma yango, vie na biso wana, akutaki ya Lule akokoma. Est ce que ya Lule akoma lisusu? Pourquoi? Parce que Vincent akomaki première soin. Vincent moto amemi ye, entre autres, il faut être clair. Et pas maman, eza nani? Eza mister na biso wana. Nani? Bob Molema. Molema, ok, voilà, Molema. Ye akomi kuna komoboma Bob Molema po atya maloba na ye. C'est un flatteur. Aoyela biso non, nga aza na besoin nasangisa bacomédien. Yo oza na besoin kosangisa bacomédien ndeni? Oyo bandaka na bacomédien oyo kaka ya kote mosusu, bana na oyo oza na bango nano. Yo ndeni olingo osangisaka mamo bacomédien oyo? Yo nde faut ozwa idée osangisa, pendant que il faut oluka oyo ya yo oluki na baoyo wana. Et puis comédien yango, yo olingo osangisa bamo so baye po bando filmaka bango, babengi mameto ali bango bando filme. C'est un flatteur. C'est-à-dire que ayaki na likanisi ya bien? Aza na balikanisi ya bien ata moko te. Vincent n'a pas eu de bonnes idées à part ses intérêts propres. J'ai travaillé avec Vincent Papa, deux trois films na travailla na ye. Bamaster wana tu banda okoma bafilm epani, banda oniongele fort, aza maboko makasi, akabaka te. Bamaster wana tu banda okoma bafilm pembeni na ye wana, ngai nanda okuta bango kuna, je te dis, ah. Naboyi nango ntango bakoma masa mosusu ebomela bango cope. Na tourné trois fois pas Vincent, bosisi film boye, apesi bino bamongo na bino. Bayaya wana mongo na misu bazuka ba 2000, ba 2000. Siko abana wapi? Abana na Lemba, tournage ya na Farage. Oh. Na direction mo benga Lubumbashi. Ah, Lubumbashi Fox. Voilà. Lubumbashi Fox. Bakotana, je connais pas. Bakotana na biti, moto abenga kote kuni ya Vincent ba tournage, on comprend. Donc voilà. Voilà, mais kaka na même émission wana, pour finir, nga na osukisa na question oyo. Alobi bapose Vini question. Et pas Vincent alobi soki babengi yo lisusu okende kotourne na Bela Production, place ozalaki liboso. Namoni eloko wana, arépondre, alobi. Alobi place oyo respect eza te, akozongaka jamais. Est ce que ye moko Vini ande kose respecte? Biso toyaka tournage kutu na tie dans roi mobali, navandi na bapeti wana, basi wana, bapeti wana, basi wana, basœur na biso wana, tout batravaillaka wana, la plupart baza bapetite sœur. Tovandi na bango na tournage. Vini aloba babétise na batournage, il blague avec tout, avec bapeti wana, tout ablagaka na bango. Ti olinga respect ezala ndeni? Yo na biso eloko momasa mwa yebisa nga. Je salue d'ailleurs mon ami Gelor Mamosi Mogelo. Abi boye, omoni place oyo respect ezalaka déjà, tika yango ezala distant. Koramener moto arespectaka yo pembeni te, parce que ntango apusana pembeni, tu sais ce qui va se passer. Aomona badifférence na baerreur na yo, mbala moko respect ani esala nini? Ediminuer. Akomona ntango ediminuer, respect efaki ezala 100, ata 70. Mama neti Vini amidimina ye moko, amidimina ye moko, parce que il se fait pas respecter. Papa nga aseka, aseka liboso ya basi te. Oh, yo mwasi na nga te, yo master na nga te, tokomi oseki bani ndeni? Moi, je rigole avec mes amis, avec mes potes, et puis bana mibali, et puis moi mobali nyonso te. Wa mwa star yango te, wa mwa star, wa mwa vedette yango te, mwa charisme. Il s'est passé pour un aventurier, pour quelqu'un qui fait la bouffonnerie devant baleki na biso basi wana. Donc so bamoni tonton na biso bozoba ye. Oh. Ben oui, je te dis. Alobaka bêtise aire nyonso, asekaka na bapeti wana aire nyonso, baza baleki na ye. C'est bien, c'est pas mal, mais à un moment il faut avoir des limites, hein. Parce que petit wana nde boseka na ya Vini, nani oyo na bobetani boye, lobi lobi kuna ya Vini, ya nani bobetani boye, lobi kuna. So oyebisi te non, ensemble ni ah, ya Vini, tika bozoba, tozalaka nde tozalaka. Aya no nini soso? Non, eza exemple na pesi. Aya nini, lobaka. Te, so ya Vini ndeni, kasi tosola toba moke te, te baoyoka te. Baoyoka te. Tu sais pourquoi? Parce qu'il s'est fait déjà discriminer ye moko, amipesa valeur te au départ. Papa, un homme vaut le charisme, la carrure. La carrure d'un homme doit s'imposer. Mobali carrure, il faut s'imposer. Il y a un autre. Eh, papa, et surtout dans le milieu, moi, même si de obima obima moi deux trois petits théâtre. Allez, bon, moi, c'est que bongo, manque à respect makasi. Nga ntina navandaka na milieu ya comédien, naka monoko naloba yango. Nazala na mwasi ya comédien te, nazala na mwana ye na journalisme, nazala na mwasi ya journaliste te, mpo naza esprit ya kosakana te. Donc motu mosusu, nga naza victime ya basœur ebele. Ongo bima na basœur ebele. Na biso na ngai naza victime ya basœur ebele. Yo ngo bima na basœur ebele. Ebele ya théâtre. Esprit na nga kaka nde nakotisa motu tu na carré te. Nga bayebisanga bongo, kokotisaka motu, sala cercle moko, kokotisa motu tu te. Soki okotisi motu tu na cercle wana, baomanke au respect. Yango omoni nga ti lelo, atani naswana na nga na ya Gabi, nde toswanaka matakita nga na ya Gabi wana, mais bon, barespect ezali, parce que aza grande sœur na nga, ocomprendre? Naa na barespect epa sœur akulutu, sœur pa yebike wana petit na ye, malgré na demaka un moment à l'autre, tu vois. Mais charisme eza wana. Vini, il s'est fait pas respecter de lui-même. Aseka na bapeti wana, basi baza bato, baza bapeti na biso, mais yo oza yaya, zala na charisme na yo, baleki mpe bazala na charisme na bango. Eh, papa, biso totina ekola bobo ti na tournage, ata na groupe na biso moto wana osanga bapeti wana, baclara, bamarina Ngoi, baya Patience Kande, mais moto obuda ndenge kaka toyebi ke toza na clique moko boye ya biso. Donc so nasoli, nayebiki nasolisa Marina, nasolisa Clara, nasolisa ya Kande, moko nazwi su na Edo, bakomi 4. Kote na biso koto nayebi ke toza ngai, Samuel, moko Fendi, tona okoti, me tobenganaka moko Ada, moko non, Fendi akotaki, tokoti Fendi, tobakisi na Samuel. Ah, Samuel kutu yuma ye te, tozalaka ndenge na Muscador, naluka ya moko susu na ndenge aza, tozalaka nga na Muscador na bapeti wana 4, basi na biso basi 4, ocomprendre? C'est-à-dire après wana, soki oye ozwa litutu, obika te litutu. Mingi mwa mobali koseka, basekaka na basi, oza mposa bakabela o nini? Baza bandeko no ya basi. Sekaseka. Asakaka na bana na basi pamba, bakosakasa, ondenge asakanaka na mabele ti. Oh. Koseka bisekaseka so bapetisa bamanke respect mpo nini? Po ye odéclare respect ninga olinga na ye, vini oréclame respect nini? Ye mo abi ose respecte te. Non, mais ye alobi place wana respect eza te ya. Nani arespecte ye? Ye faki impose respect na ye, respect baimpose yango noko. Non, mais ye par rapport na ye alobaka po to avance mwa moke, po to moko mabiso aza na suka, towelela lumière du jour lo tosala na biso libanda. Mpo na ye adéclaraka ke l'heure bato bakobaki korépondre ye na bavideo bandaki kosala, je sais pas comment, fallait apekisa bato wana. Atemposaki te na monoko ne azoloba aza acteur indépendant, na monoko ne aloba bongo te. Vini ngai, vu à mon statut, je suis un acteur indépendant, machin machin, un acteur indépendant, un acteur indépendant. Papa Serge aza acteur indépendant, oyebi? Oui, papa Serge a joué partout. Ouais, partout. Tu sais pourquoi? Aza partout. Parce que a imposant même public wana batalaka ye kuna epai ya matama. Papa Serge a joué epai matama ti. Matama nde. Matama. Ok. Okopa papa Serge na biso na matama wana. Donc papa Serge akenda kojouer pa Serge na biso na matama. Atiake Bellevue aza sœur na nga. Matama mpe oza sœur na nga. Matama mpe aza sœur na ye. Ok. Soki alongwe kuna, azojoue mpe mosu epa Eco RDC. Eco RDC aza producteur, Bellevue aza sœur na nga. Atya teke ngai nde naza na famille libota. Soki obengisi nga te, oza na moto obengisa te, aza lokola Serge. Mais soki obengisi Vini te, obengisa Dacosta, obengisa Serge Luyeye, baza ebele, biso baronel, bagrace Luzolo. Donc sikoyo osani papa, respect baimpose yango, que personne te trompe. Donc ye moko nde moto abandaki kose faire respecter. De lokola ndenge ose faire respecter te, ndenge kaka mpe akepa Sila, obengaka de ye abi Sila collègue ne, abengaki mams mpo ani a collègue no de service. Parce que asalaki mpe différence wana, alobi na Belvi na Sila collègue na ye mpenza. Ye kutu moto akotisi ye na nzonzingi ya Fadi Masudi. Fadi Masudi na bandi théâtre epai ya nani? Sala na biso Fadi, talanga nabeta babodi na obeta bablo mosusu. Tosolala biso, tosola po tosite. Fadi Masudi sere na ngai, abandi théâtre epa sere na biso Suza de Monica. Sere na biso alongo epa vie na biso Caleb Tukebana, ati osala groupe ne asala ya théâtre. Na kati wana nde basere na biso bafani Masudi baye. Okomona na kati wana sikoyo moto abimisi ye ya Fani Masudi. Siko ti Fani Masudi aobimisaka Veni na nzonzingi, Bellevue asalaka daya banzonzingi. Ya complexe d'infériorité noko, perte d'esprit, hein. Omoni soki mwa mobali kaka akomi kaka kosangana tona bana basi, aperda esprit. Okomi esprit lokola basi. Ok, alors soki nalandi émission mobimba nde tosali na yo, nalandi résumé na yo, parce que okoki koloba ke émission wana mobimba Vincent asalaki ezalaki kaka parce que ayaki na posa Vini aya kosatake. Mais ezali bacompte, eza deux personnes baocomplote mpongo na motu moko. Ya deux personnes baocomplote mpo na motu moko, batya ye na filmet, bapesi mpe kaya koma. Vini toyebi makasi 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 na tata ba YouTube kaka pa Belvite. Pa Belvi wa. Ah, Vini akoma film nini yango esala succès? Ajoua rôle nini esala succès en dehors ya théâtre ya Belvite? Bazo réclame nini ye? Aoréclame respect oyo ye moko aperdaki. Et puis alobaki na eloko moko wana, alobi ye mpe aza ne mpe moto alingaka ne teke ya kowela wela bafilme na ye, akomaki bazomona na yango kaka normal, ata baotya bakombo ne te. Aolela nini? Juste alobi makambo na bacontraire nango, mawa vanda. Yaza acteur ya sœur nanga, acteur ya sœur nanga Fani Masudi. Akenda bi sœur nanga wana. Ebi te oyeba so. Ya nde kozona badouceur moko boye, ondenge avoyage, ondenge oyebi ye. Wa Miga abetelanga lisolo na ye, Miga Malumiga. Ala nsima caméra abetelanga lisolo na ye. Sœur na ngai Fani Masudi akufeli, je crois, entre père to mère. Nazali na matanga na bona, première ri na, je crois deuxième rue, non, troisième rue. Omoni petit boulevard so oleki parquet na avenue Tropique, eza na place moko esanganaka mpo ekende sikoyo wa nani, première rue epai na bango ezalaka na coin wana. Sœur na ngai, donc ngai nazalaki kutu ya kosepela, nayoki ke. Sœur na nga Fani Masudi aza mpe na motu oyo abimisa na nzonzing na kombo ya Vini. Na kombo ya Vini. Ouais. Donc voilà. Nga bien. Voilà, alors Yams Yambe, tokomi vraiment la suka ya émission na biso. Bato ba retenir nini na passage ya émission lelo? Parce que to déborder na biso te, tosoli ka pembe. E bon, nga na déborda na nga mpe te, hein. Tosoli na nga biso ka déborda pembe. Na nga te. Soki moto amoni ke fona débordele, bon, adébordele nga mpe, ayebi, ayebaka ndenge tombe na ye. Mpo nga aza ti kota kobeti, tobeti. Voilà, to bato wana ba retenir nini? Ba retenir ke Bellevue aza na film na marché et tonton Mouna akomaki mpe film oyo eza na Candy Na Star. Candy Star, voilà. Irrésistible. Et donc moi je dirais que bakende na Bellevue Télévision mingi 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 mingi, focus na bafilm, botalaka plus bafilm ya Bellevue parce que c'est vraiment éducatif. Je crois que vous avez suivi Maman Chantal po asalaki conférence na ye na ville oyo Madame Bellevue azalaki. Elle avait bien précisé ande kolinga bana ne batala bathéâtre te mpona babêtise. Eza bameme makambo nga alobaka awa, mais du coup ntango akutani na théâtre Bellevue, il était vraiment content ya kotala yango et puis ya kotika bana na ye batala yango, batala yango. Lelo aza na mwana moko kaka ya mwasi, mwana wana bali parce que mwana wana bande kotala bafilm ya Bellevue, ezalaki vraiment éducatif mpona ye. Donc ngai nayebisa bamama na bapapa, botalaka plus Bellevue, botika bana bino batalaka biloko ya bafille baokendaka kotekaka nzoto te likolo ya complexe d'infériorité. Merci beaucoup. Voilà, badédicace eza te? En tout cas, bato tu balingaka ngai, napesi bino mbote, nalingaka bino mingi na kati ya motema, voilà. Voilà, tonton Yams, merci na Merci. Kambala nga tosisaka mpe toseli mwa mibale mpona na makambo bila oloba. Molimo tozofongola, tozofongola, y a pas de souci, hein. Moi je dis merci na Migra Malunzi aki na nsima bilili, accompagné na Daju, cameraman na Giclo. Donc bacameraman na baréalisateur na bamonteur ya babogar baki na nsima ya bilili mpo Mais bana so ezi. Mpo tokóma na bandako na bino. Donc voilà, je dis merci na Papa Chic, Papa Chic baye na Allemagne wana, respect na yo Chic baye na Allemagne wana, respect na yo, respect na Francine Mbachi, na mama Nasu Chanel Motema, Papa Jésus azalaka bongo na Bruxelles, respect na yo. Mais respect na mama Blessing, ye azalaka bongo na Bruxelles, base vraiment ya Londres ya famille libota, la mama chérie ya mwasi, ndenge kaka tonto ya misato oloba mokongo me ya maboko pete, la mama chérie ya mwasi, respect na yo, respect na ya Sylvie Nzoi Nzoli, yo ngwela wango ya ndenge elobaka. Donc voilà, ya Sylvie Nzoi Nzoli, donc respect na yo, respect na mama Claudine Bokatola, mama José Lusabisu, mama Aminata Tulomba, respect na bino, mama Yvonne Longomo, mama Yvonne Longomo, wana base pena ya Londres pena. Donc respect na yo, respect na mama Gisèle Longange Boto, ye azalaka bongo na Suède, respect na mama Nzeza na États-Unis, mama Marlène Kapita Munungi, ye azalaka bongo na Italie, mama Rachuker l'impératrice, mama Marie Tabora, mama Marina Gedwing, mama Social Fanny Tambola Keto, respect na bino, Lolo Timbiki, Sandari Timbiki, mama Nomo Penge, tonti Clément Mayala, bango bazalaka bongo na États-Unis. Donc voilà, na asir ke mabanga na bino moto esisi émission lelo, tomona biso oyo ekoya nsima. Bye.